Ezongi makasi, émission na bino oyo bozalaki koluka mingi, ya baréalité ya ville, ya province ya Kinshasa. Kasi tour oyo ezongi makasi na journaliste na bino oyo nga kaka ye yo ti liboso na bino, Mijalua, oyo akozala wana mpo alakisa bino makambo nyonso ezali koleka na kati ya ville, ya province ya Kinshasa. Bino baye nyonso bolandaka site ya Bomoko ya Mboka, neti nani, Bwapapa, évangéliste Bwapapa na Swede, ya yo yango wana. Massive Mazambi, ya yo yango wana. Afi Mbaki depuis Londres, yo libanga monene bongo. Lisusu nani, Chancelier d'or, ah, yo kutu koloba te. David Mokrano, le grand sapeur ruta Swede, libanga na yo yango wana. Ngai na koloba lisusu nani, lisusu nini, Mbaki Matomo Afi, ah, yo lisusu tobwaki yo lisusu, mpo toyebi ke bino nde bolandaka émission na bino oyo ya Bomoko ya Mboka, oyo etalisaka bino baréalité ya ville, province ya Kinshasa. Bongo tokobosana nani, Chancelier d'or depuis Swede, ah, libanga no yango wana na suki awa.